Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Dynastie volume de affaires Gola. Et Kokota Mobulu, ce qui vous tient, attention. Si vous n'êtes pas prudent, vous comme vous bébé sa force et la dynastie de affaires Gola. Vous les soi-disant communicateurs affaires. Vous les soi-disant balobeli affaires. Bozo même ma salité na bino na réseaux sociaux pourquoi? Tonton promo, Laura Tendance, Actu Dinet, qu'est-ce qui ne va pas entre vous? Binonde ba personne clé, oye bolo bela ka fe rigola. Moutunyo soye ba ke bino boza ba goloa. Boza sou ba fan ete, bo koma neti, boza ba communicateur ete, boza ba youtuber ete, bo koma ba fan. Meta la basalite boza ko bimisa na réseaux sociaux. Bo komi tina ko fingana. Tonto promo, ofinga mwana mwasi. Nazo misabino nano sima. Bande ko nanga bo partage, bo like, bo commenter so bo sepe na emission. Nazo misabino bino sima. Ane passe, so ki ane passe te. Fali abundisa ki Virginie na Côte d'Ivoire. Fali abundisa ki Virginie na Côte d'Ivoire. Kaka bino batu bolobaki, mobali aza ko bundisa mwasi. Eza lakate, eza lakate. Tonto promo le loko mi ko swana na mwana mwasi Laura Tendance. Bozo ka soni te bande kolanga. Dynasty volume 2. Ezoya ezo bi makala mingi te. Fere azana ba actualité azana soki na Kenya. Bozo lo bela ba actualité a fere te e komi bino babo e komi ba visibilité. E komi visibilité. Na lingina kota na makambo na kati. Nazo nano Ken piana oyu. Kenya finga na nake chape na television. Bino boyoka ba droit de réponse ya ba nani ya ba wario. Ba communicateur ya fali ba lekisango kara. Kala mingi te awa ne pase kaka. Ba kwa ki biloko ya nana buduga libanda po afuta kanda kute. Malgre bilobela na ye mbe afuta kanzo kanda afuta kanda kute. Bino boyoka ba wario bazako finga ye. Bazako proteje salite na bango. Bino batu bolo baka fali azana entourage ya mabe. Bino batu bofinga ka entourage ya fali. Boza kufinga fali ke azamu loko la mwana mwasi. Comportement oyo tonto promoza kosala aver Laura Tendance. Ezaki mobali vraiment? Est-ce que wano za kolakisa ki mobali na yo na ba droit de repos ezanga mutu na makolo? Fere gola aliye mutu aponaki Laura Tendance na place oyo azamu. Faire à sala qui voyage na Dubaï na Laura Tendance. Faire à fouteli Laura Tendance ticket ko kené na Congo ko sala communication y pon na stade des martyrs. Eza binote, ce n'est pas Picasso, eza soki banani eza faire mutu à sala ki pe ko pona choix na ye. Bomona ki Charlie Prince asilika ki batebele bazala ki d'accord te. Mais Bocha ki kimia makambo tambola ki fali faso oyo fere gola sepela ki nango. Lelo bino tu bolobaka konser a martire simba ki komunikasyon zala ki bien bose popeta ki maboko. Apre konser wana kaka bino ba komunikatere ya fere nde boya ki na dezodia kubana kuswana. O basala ki boye, bambongo eleka ki boye, ekenda ki boye. Pourquoi batu ya fere bazoke nde koleke pa batre ya ba Frank Stemai. Pourquoi batu ya fere bazoke nde na ba shene msusu bazako kuvalorize ba shene lo bela kaete. Kaka bino. Makambwana kusala ki elimwe. Malobi bravo faire biko azo gérer situation ba tunaye bien kaka bino eleki kutumiko lebeleke ba tu a fali ba bandi kofinga bino sika lelo soki tokoti sika na muzina makamboyo tonto promo eh messi uzana ba na basuki deja ya pembe kote nyoso. Oza mwana mukete mvumovie. To matato kita, esengo ya bafane, ese e amulie bisote, vye oza mukolo. Laura Tendance, azala na bie na ye, azala na malamu na ye, na bamabe na ye, aza mwana mwasi. Faso bofingaka, faso fali afinga, abebana na vijini, nde faso pe bino pe bozo bebana antre bino.
Laura tendance ne bandeli avant que toi ko baseri ba vota ki e banoma ki ngana zamu tunalo baka makambo na selonga na lobaki ki fera sala ki mauvais choix batu bafinga ki nga parce que na lobaki Laura tendance bazala ki choix ya bien te parce que mutu lokola Charlie Prince azamu toza na Congo ayebani ayebi pe ko solola mais batu balobaki eza choix ya fere botika e bo ezala ki c'est comme ça et puis malgré que naze koloba toujours eza ko simbate Laura tendance de ko simbate bofingi na kaka lelo tonto promo okomi ko soani sae ndamu tu deja nazalai koloba na entourage na siège ya communication il ne fallait pas Laura tendance na pesa ki ba raison na nga lelo bomoni sika ba série oyo actu di next babandaki koti ya Laura tendance na ba émission ngamtu na lobaki likamwana mutali boso ke boza ko valoriser nani fere golate boza ko kitisa communication ya fere parce que soki to lobi Laura tendance na minicho c'est on veut dire fere gola et si kanyo toza ko mona nani Laura tendance za ko solola c'est que c'est fere aza ko soloba au nom de fere gola. Mais elle boza ko tchaina ba analyse afinga asala analyse contre fait fali poupa boza ko diminuer valeur ya fait rigola boza ko diminuer communication ya fait rigola na lobango bino ba tonto promo boza ko tia nga on dire nga na zamutu na naibi makambute lelo boza ko zonga na nzela na nga lelo bokomi ko pesa nga rezo nga na sepeli na ngai na shua ya fait rigola ye aponi mwana mwasi kozala mwana mwasi ya Laura tendance kozala na communication. O debinga deja na boya ki yango. Nga nazana nga pe golwate. Mena mwana ki ezala ki deja binti. Sika mwani mibali o bazana posa eloku wana. Tonto promo pe azaki na posa ba pesa yi plasi wana. Nani ezala bango nyoso mibali bazaki na posa. Me kome shwa ekeneko tombe na Laura tendance. Na wabaki ko pesa pe komba. Bana basi bazala kanon basi ya ibazala ka komplike. Mwana mwasi aukiko shanje selo mude na ye. Bazala kabatia ba mude. Ba sentima na bangwe shanja ka pamba pamba. Erbo chake wana deja na lobaki sentima. Soki olobi binye lelo aukiko shanje leyo. Olobi mabe auzala kontre yo. Me mutu ya komunikasyon aza mutu aza drua. Kolobe la kaka makambo pozitif ya feri gola. Laura tendance aza na aucun droit te ya kolobela makambo ya analyse si akende koloba fere apanzana ki falia panzana ki falia sala ki boy bango bazabiti wana za communication ya ba misusu oyo attaché de presse ya ki Laura tendance te bondima ki te lelo bokomi ko soa na parce que sika mutu lokola lani soki tonto promo yoza koloba yaza personne publique titre neza publique. Yo pe mukolo tia ki mutu na yo kaka na réseaux sociaux. Okomi ko sala banalize. Okomi personne publique. On appelle pas personne publique ba titre. A force ya ko sala na réseaux sociaux. Baza ko sala na droit ko critique. Elo za ko sala analyse. Bato ba koyana contre analyse na yo. Bato ba ko critique yo. Bato ba ko sepela na yo. Soki bato ba kesika na niveau ko fingela yo mwasi. Ti dois a comprendre que oza personne publique ba fingela nga mwasi. Ba finga kanga na mutu nyoso wa lobaka pona feri pona héritier pona inosbi pona fali bango tu ba finga la kabango bandeko ba finga pe ba fiziki na bango alors koyate na réseaux sociaux banda ko finga Laura tendance parce que ba fingi mwasi na yo parce que ata soki osali ba droana ozolo bela public oza ko bebisa directement réputation ya mwasi na osali savoir na batu ba heba kiteke ba finga ki deja batu bebi ki ofing baza ko finga mwasi na yo et puis oza ko sala droit de réponse wana avere mwasi oyo la Laura tendance eza ko kitisa valeur na yo parce que mutu nyoso aza ko mona yo aza ko mona atake un vieux papa oza mwana mukete oza mukolo comportement na yo deja na ba émission oshanja yango kala na zero bandaki wana ozaki kutia kala na réseaux sociaux mais ozaki koyeba na te ba zero ozalaki kubande kufusa kota sika YouTube mingi ozalaki partiel depuis oshanja il faut koyeba ke changement wana ekoyana makambo ebele changement wana ekoyana makambo ebele n'espère pas que changement wana koyaka selo yo bakolobeloka selo ndengo lingi bakofingelo mwasi bakofingelo bana
il faut qu'on soit prêt. Et puis, ce qu'on soit dans moi, si à congolaise, il faut qu'on soit prêt pour recevoir le coup. Ce qui est prêt pour recevoir le coup, il y a un peu de tinda, il y a un peu de droit de réponse. Si le droit de réponse est Mutu lokola lora tandasa ko sala pe droit de réponse na mutu mususu wana pe akiko sala pe droit de réponse oso ki bakti di net pe bakiko yana bango ko sala droit de réponse et puis boko suka wapi pendant que dynastie ya fere gola eza kobima batu baza sensé ya ko garder salité na bango entre bango bino attaque mibali oza yo soki ba ati di net wana baza soki kati nyoso mibali est-ce que ozangi moya ko benga batu wana po bo solola a privé Olia koya komi sambwisa, ko sambwisa pe mwasi na yo, et puis ko bima ridicule devant caméra. Tonto promozo yo kata sonite. Ozangi a telefona ko benge la pena nani mutulokola bababa soki babatu di net bosololi. Ata soki bako denigre parce que za telefone privé, eza na respect ko le kalibanda. Na nengo beti libanda boy. O bebi si respect na yo, o bebi si reputation na yo, o bebi si relation na yo, directement. O lingo lingate o bebi si yango. Ata soe bo le lengi sa se lava fami, na kati ata soe bo sololi, deja bako eba ke mutu ya zala kaboy. Mutu oya zala kandengi wana. O bebi si reputation na yo kaka pona iloko ya pampamba. Mutu lokola lorata ndasi, il faut pas kubosa na kiaza mwasi. Mwasi aza mutu ya mood, yo vani na Angleterre. O yebi makombo yo na za koloba, soki mood elini koloba nini. Mbasi ba chanjaka pamba, selo ba circonstance. Selo ba june neke ba lekisaki. Soki lorata ndasi koloba makambu, aza kufinga yo. Soko zana ba preve. Ozana numéro na ye. Pourquoi wiko benga yete? Ata soki ayambite otindele message. Ube otikele voice. Yaki mkolo. Ifo ya koleka na réseaux sociaux. Po bagolwa ba sepela na yo. Eske fo oya na réseaux sociaux kolela. Po lakisa bagolwa ke yondo za motema malamu. Grandeur ya mtu. Grandeur d'esprit. Ezana makambu wanate. Yo ebi kombe de fwa batu ya fere ba finganga, je repondi kaka mutu moko, o wazaka so ya mkusi ya Londra, na je repondi a la persona la, in fwa epi natika, a kontinia ba kontinia natika, paske je me suis rendi compte que na kozala mutu, na za objet de critique, batu bako finganga c'est normal. Mais lelo yo, yo mtu laka soa diza, oza so ki IGF, metala buzoba. Obimis ridicule, on se ridiculise pour nalikamu. Ya pamba. Pendant que dynastie, ezobima soki na suka sanza da quelques semaines, de quelques jours, ezobima. Et loko nini bino bosali pour na ko préparer dynastie. Bota la nenge ba misu basalaka avant album ebima. Angoumé ozalaka na réseaux sociaux. Ya bino ezate, kaka kofinga. Bino bagolo botelema. Bola kisa bango ke boza ebele. Yango nde slogan na bino. Sika ki ebele na bino. E la kisa ki visibilite na YouTube. E kosa la paga e koleka batwana. Soki ele kite. Soki visibilite na banzembo ya feri. E monanite. Bako seka bino. Paske bolobi boleki bango nebele. Bola kisa ki boleki batu nebele. Na ba streaming. Bola kisa ki boleki batu na ki ebele. Na ba vi. Bola kisa ki boloki batu na ba ebele na ba téléchargement. Wanande loko tuza kozela. Wanande tuzo ninga to yoka, to mona. Eza la pe histoire. Tolo bake, muto ya sala ki boe na boe. Olia koleka na rezo kofinga ka, ba nini entourage ya fali, entourage ya boe. Bino pe boza na ba entourage ya mabe, bino pe na boza mabe paske, biso ba toko lo ba entourage ya feri. Sika bino nde boza na entourage wana. Bozo bima deja batu mabe. Botika ba critique ya pamba, bokende ko streamer ba album ya Fere Gola, bokende ko télécharger ba nzembo ya Fere, soki boza ba golo ya solo obolo ba kaboliki ba mone belé, bo prouver batu na ba plateforme, bo prouver batu na bilobela te, bo prouver batu na ba plateforme, batu ebele ba lobela ka Fere ba somba ka musique ya Fere te. Baza wapona kolukisa visibilité. Batu ebele boza komona wana baza wana pona kombo, pona komiyebi, pona komiyebi sa na monde. Me pona ferite. Nga mutu na ebi sabino makambo wana depuis longtemps. Paske to mona ka loin. To vivra deja makambo. Yango na ebi sabino ba verite polele. Soki oza gula ya solo, oza na chouate,
il faut télécharger banzembo ya fait les goals. Ce que ça gouloir ya solo, il faut au streamer banzembo. Ce que ça album ya 12 chansons, au streamer 12 chansons on a pour la qui ça fait que boleki bango ne belé. Bilobela tout boy, mais action de eleka malobane belé.